Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin. Vice-gouverneur Yengumba, Mokonzi Kinshasa, Néron Mbungu, Mfumu à Kinshasa, Aibaki, Koyanga, Nana Basai, Nzambe, na déjeuner, ya prière, wapi, babonza kimboka, pe bakonzi, na maboko yankolo. Koti kamboka, pe bakonzi, na maboko yanzambe, ezali ko bengali pamboli pour na peuple nyonso. Ezali sens, ya déjeuner à Mabondeli, elengela maki samedi 4 octobre 2020, na salle Néron, ezwami na komi ya matete. Wapi et tout le coup ya basse la Nzambe pe ba notable kinoa, bayaki ko senga loboko na nkolo likolo ekolo Congo démocratique. Vice-gouverneur Yengumba Mokonzi Kinshasa Nero Mbungu, mobandi ya likanisi oyo abengi bayi mboka na bomoko, bolingo, pe ko bonde la mingi natina ete Nzambe atambusa bakonzi po ete etumba na bango po na bolamu ya peuple elongi sama. To pesi Nzambe merci, to tiki Kinshasa na maboko nkolo, totiki Congo na maboko ankolo, totiki peuple congolais na maboko ankolo, totiki ba dirigeant ya mboka na maboko ankolo. Bino moboye bi ndenge makomi ya Nzambe lobi, soki totongi na Nzambe te torotonga na pamba. Yango tozo continuer kaka kobonde na Nzambe parce que nyonso o tokoza lango comme richesse et outé pa Nzambe. Mais soki to se confier pa ya muto ya pesa biso richesse wana te. Nyonso tozo lango to bando tourner en rond. Yango na to sengi bolingo boyokani ezala na mboka. Et ata oyo ozina nous postete sambelela ba o bazu poste basala malamu ba o bazana ba poste basala malamu pona mboka et puis pona ba imboka donc ezaika juste prière to bondela na biso to pesa Nzambe merci parce que soki toza o toza ezana ngoka volonté Nzambe. Pasteur Lelo pe honorable Pacho Panda ba pesi longoni na initiative ya Néron Mbungu. Donc soki to mitoke ndeli boso kaka Nzambe kati na biso trône na ye bokonzi na ye e umela kati na biso et tango ko umela kati na biso to komona makamu na biso nzo ke ndeli boso. Donc Nzambe asunga biso asunga son excellence et biso nyonso o to lingi vraiment komona bikamwa ya Nzambe. On a kumisi Nzambe mingi na pesi ndeko Néron merci mingi à permettre que na tango peut-être na roza na ndako na ota télévision. Non, ça veut dire que nous avons un site internet, mais il a permis avant midi à samedi, nous avons un peu de colo. Quelle grâce! La peste a coûté dans un macassé. On a bêté avec Nzangiawa. Donc, vous voyez, mais quand on a pris un Zambé, quand on a un Zambé, on a un et les Milan Libanda. Miloulou ya lolenge oyo, et kolenge la mana ba différent quoi ya ingumba mokonzi Kinshasa, pour ba kinoa, bazala na bomoko, et lobi Néron Mbungu. Tolobi, Tibokoyoka. Kin Live, magazine projeté quinoa. Kin Live, la vie à Kin.